Mbote na balandi émission ya réflexion. Question et ton ami, le 8 mars, to fêté ou to fêté? Pourquoi les femmes africaines jurent le 8 mars, fête ya droit des femmes, balataka, pan-africain? Le 8 mars, Izani. Le 8 mars, Izali, maman. Avant d'y namboka, Yalman, a organisé ba maman nyonso, na ba mboka nyonso, ba sangana, pour ba pesa journée oyo valeur, journée oyo ba pesa ki maman droit, femme, ba pesa droit yako vote, ba pesa droit yako s'exprimer, ba pesa droit yako kota na ba bureau oyo azali kokota te, ba pesa droit à kota na kati ya politique. Donc maman a eu valeur et pas ya ba papa et pas ya société ba pesiye valeur oyo ezalaki na ye oyo ezalaki na ba droit na ye. Donc ba pesiye ba droit na ye dans liberté, ba pesiye liberté à s'exprimer, ba pesiye ba droit na ye. Donc esa journée moko ya ko singa ba papa merci. Pia kosenga ba mama wana merci ou ba sangana kana jour wana. Na ane wana. Po ke journa lelo oyo. Eza la international e koma. To vanda. Silencie. To remercie ba mama wana. Ba papa wana. Ou ba sangana ki entre bango ba lobi. Te ba mama pe bazana ba droit na bango. Ba mama anu ba pesi biso vi. Oui. Ba maman ou ba pesi vi. Donc biso pe foto pe sa bango oyo. Izo revenir na bango. Donc ba pesi biso ou izaki ba droit na biso. Donc eza journée mou kwa kosenga merci na ba papa. Biso ba maman merci na ba maman oyo. Ba organisa ki jour wango e koma ezala ou ezali sikoyo. Eske ezali iloko moko ya ko fete. Eza na makambu na mukilio. Eza na bafeti ya ndenge na ndenge. Oezo koya na mukilio. Eza msusu. Yako fete msusu, yako fete te. Pour dire que moutu nyo soza li libre. Moutu aza libre. Oya lingi a fete, a fete. O pa lingi ne pete, a fete te, a fete te. Mabeza mabete.